bienvenue à nouveau sur votre chaîne Bayokani Télévision, dans votre émission Balabala, une émission en caractère socio-économique et pourquoi pas politique. Awa tolobelaka ba réalisation to mpe vie quotidienne ya peuple congolais en général et puis ya Bonjour, bonsoir, bienvenue à nouveau sur votre chaîne Bayokani Télévision, dans votre émission Balabala, une émission en caractère socio-économique et pourquoi pas politique. Awa tolobelaka ba réalisation to mpe vie quotidienne ya peuple congolais en général et puis ya ba kinois to mpe ba kinoises en particulier. Comme vous voyez derrière moi, place ya gare centrale ya ville province ya Kinshasa. Ozo remarquer gare centrale elati na mai ya mashoto na nanu esili te, osala ezosalema. En tout cas, croyez moi, bana ezolata ndele ya sika, Kinshasa ezolata elamba ya sika. Je vais pas commencer cette émission comme ça sans pour autant dire un grand merci na ba partenaires bato na biso de très loin. Je vois comme ça les boss Kati Kati Mamadi Mapeka sur Congo. Je voudrais continuer kolela na kombo na yo, pourquoi pas vous aussi les boss Ushi Ushiri maboko kosasola mbongo. Joda alobi Jérémy po alata, Jérémy po alia ta kaka mabonane yango oyo. Donc nayebi ke epa na yo makambo kozala pose, pourquoi pas vous aussi Titi Mafuta balobi yo mpe otondaka mabe, donc mpe otondi mpo tosanzaki otondi bamiso ekomi wana olukelaka yango solution. Pourquoi pas aussi Henri Kitata maître nayebisi ma ebele bana poto ndenge naoza koloba na réhabilitation ya ville province ya Kinshasa ezosalema na ba chaque partout boyebi entre autres ba rond point, ba carrefour et puis ba centre ville. L'autre fois tolakisaki bino ndenge nini près yo nini place ya rond point Gambela bandelisaki yango malgré ça date déjà na mwa kala, mais bino omonaki ndenge bandelisaki yango ya Kinshasa ezolata lele ya sika malembe malembe. Comme je disais, ndenge mpe journal nde baimage toza na place ya gare centrale, ezalaki otala gare centrale ndenge ekomi. Balobi des images dans ma place, aujourd'hui tu vas pas parler parce que on n'a pas permis ya kofilmer, mais je vous assure, moi-même j'étais là derrière le place de Ndeko, on était là na kati, omoni misala ezosalema, surtout baje mpona bana, mpona famille, eka mpona bana te na bamikolo mpe baza wana. Donc osaka na siko pourquoi on attend ouverture na yango. Soki ouverture ekosalema, j'espère que ezala parmi bato liboso oya osala ouverture officielle awa mpe tozala wana na caméra na biso ya Bayokani Télévision mpona kolakisa bana poto comment est-ce que Fatshi Béton très fort azosala que baplace oyo eza baplace moko, je sais pas si je vais appeler ça comment, baplace eza baplace moko boye, bato ya libanda bakoya, baétranger bakoya bavisite, bakuta yango kitoko. En tout cas, croyez moi, gare centrale elati elamba ya sika. Donc gare centrale ekomi kane na lobaki komona baimage une fois ekosila, une fois bakoinaugure yango, ekokoma na se ya koya kosangana wana, ekokoma na se ya koya kopase batan wana bokomona yango. J'espère que bino bozomona derrière moi ndenge ezali, eza kaka mwa extrait po topesa bino mwa posa po tokolance inauguration ya gare centrale ezosalema na asio kozala branché scotché mpona kozela inauguration ya gare centrale. Je continue avec des remerciements babi fin de l'année yango, donc to remercier bato basalaka biso quoi. Je dis comme ça un grand merci à Rit Rita mingi, Pierre Roma Obama Couture, Sandra Fashion mpe chéri tolela kaka bakolato babilamba banini. Donc biso tokolata kwa diama de azala ni derrière mwa taille ya mannequin, donc tolela nalati elamba na besoin déjà fort, mais puis les gens vont comprendre directement que là Sandra Fashion. Et pourquoi pas vous aussi Julia Makuma balobi la pâtisserie Julia Makuma, un grand merci à vous. Et pourquoi pas Mylène Masubiti poupée Barbie, balobi mwasi kitoko Mylène Masubiti poupée Barbie, un grand merci à vous aussi Mireille Suka Madel Maningi na Afrique du Sud na Soudan, bambote na oyo yango wana babiki remerciement. Pourquoi pas vous aussi Miss balobi la grande dame mwasi kitoko, un grand merci à vous aussi na Sikonde balobi depuis États-Unis na Sikonde, baremerciement na yo yango wana epai dédicace na yo yango wana, bameilleur ve na bino nyonso babone ya Bayokani Télévision. Ndenge nalobaki, toza na place gare centrale epai wapi gare centrale echange elamba elati ndele ya sika. Nde boye gare centrale ndenge ezalaki wana mpe bamine ba que gare centrale na 2025 ebandi na 2024, donc gare centrale na 2025 elata elamba ya sika. Vous voyez image. Donc moi, je vous rassure, je vous mens pas, je vous rassure que gare centrale ekomi vraiment kitoko. Baboys group outi kuna, kokoti, on a vu les images, mais toza na appui mpe ya kofilmer yango te, parce que ce n'est pas encore nanu basali inauguration. Donc vu que nano ekomami te, oza te, tokota, tosala, tosala français et puis kopesa bino message. Bayo yango mwa flash quoi, donc information oyo mwa flash et puis badétail na développement bokozwa yango ntango gare centrale ekokoma ouvrable pour tout le monde. En tout cas, bajeux eza wana mpona bafamille, mpona bana. Donc ntango ekofungama, ekozala mpo bajeux, bavacancier, bana ya Poto, bana ba Allemagne, ba États-Unis, baAfrique du Sud, oza tellement ebele. En tout cas, place ya malamu yango bakoya kopasser badistance na bino soki boza awa na Kini. Balobi donc différence eza te quoi, comparaison eza te, comparaison eza te plutôt, voulais-je dire, entre ba Allemagne, baFrance, banini banini na Kine. Donc adi bana Poto, kotika Poto kala, botika gare mpe ezalaka poussière oyo bakende en ekoma futa oyo wapi. Voilà, comme je disais, gare centrale elati mbele ya sika, elati elamba ya sika. Na banumero na biso oyo ezoya, soit na couverture ya gare centrale ekoya na caméra na biso ya bayokani te. Biso na compte émission na bino Balabala oyo esalelaka bino réalité ya vie province ya Kinshasa, et pourquoi pas aussi na kati ya réalité wana kobela mpe baréalisation ya mboka na biso démocratique Congo. Comment est-ce que bazali kobongisa yango? Comment est-ce que bazali koaméliorer baplace oyo ebeba depuis bane ebele, soit baplace oyo babongisa nano te, bazobongisa yango? Entre autres, gare centrale toyebaka yango ndenge ezalaki, mais sikoyo mpe ekomi ndenge mosusu. Ndenge baobendaka image, tomona yango kaka na Poto, mais awa mpe na gare centrale ekomi. Comprenez, toza na mo toza na butu, ndenge omona mpe monde epela ya mwinda. Toka boloba Kinshasa eleki partout. Ah oui, Kinshasa eleki partout. En tout cas, toye awa lelo, tokotaki na gare centrale ndenge nalobe na bino, tosali constat ndenge nini bato koatelier yango, bafete ya yango. Namoni dayebi kuna mwa sapin, malgré sapin no esila te na badécorer te. En tout cas, on espère que vous aimez, kozala bien prêt mpona bana baya kofêter Noël na bango malamu. Peut-être libanda kaka wana, peut-être libanda plutôt nde toza boye, bazwa bafoto et tout, basala mpe tour. Mais pour bientôt, comment je vous rassure, je vous promets que gare centrale ekozala kofongwama mpona bana ya Poto mpe bondima teke kongo ezobonga. Yango barévision déjà, yango oyo ebandi kosalema. Voilà, j'espère que ozala nsuku tokozwa mpe mwa baavis ya bato ya population, ya peuple congolais, ndenge nini komona gare centrale bato koatelier yango tokoma nini. Ozwa mpe baavis na bango, toyoka soki bakoloba nini concernant gare centrale, ndenge baobongisa yango malgré c'est fermé. On espère que, comme je disais, malgré c'est fermé, kozwa mwa baavis to mpe likanisi ya population ezala mwa mpasi, parce que à l'intérieur baomona te, malgré baomona kaka libanda. Je sais pas soki bakoloba. Tomeka mpe kotambola, tomeka mpe kotambola moke na elongo na Jordan Ndeko pour que tomeka kotuna population soki bakozala na likanisi ya koloba par rapport te nini baza koembellir gare centrale. Voilà, toza awa na place ya gare centrale, baza koembellir yango malgré nanu bafongoli yango te, babomi na batole, mais au moins eza image ezolakisa te. Oloba nini na bakonzi ya mboka nde baobongisa biso gare centrale? Bakonzi ya biso bazala courage, basala basala biso eloko makasi, babongisa yango esila bina mbango, sepela yango makasi. Merci. Voilà, population bazali quand même kosila makasi malgré nanu bamoni vraiment te na kati. Momusu libanda, décor, makambo kitoko. En tout cas, on espère que gare centrale awa awa ekofongwama kote kobakisa mpona efongami te, kote ti ezali tokoma kofongama, kote kozala ndenge nini, kote kozala ndenge nini. Ndenge nalobaki, un grand merci na biso bana Poto, kozali ebele. Eboss Bushi Bushi ndenge bazokoki kolela na kombo na oyo. Papa vous aussi, kadi kadima kadi kadima olobi maboko mosuka ya mbongo na tozela babonane yango, bapende yane yango, bameilleur mpe na bino bozali tellement ebele. Je dis comme ça, un grand merci à mon ami, mon ami depuis etambo yanga mwa fort, Nasser Miezi Marco babi de l'Union Garçon, babote na yo. Papa aussi Jazinga Jazili Lomba qui de la presse congolaise, mon ami. Comme je disais, fidèle internaute, bana ya Poto. Tolingaka bino, tolingaka bomona comment est-ce que gare centrale ezali, comment est-ce que Kinshasa ezobonga malembe malembe. Ba place oyo eza ba place moko, eza ba place moko publique oyo bato bakoki koya, oyo ekenda bakongo lokola ba gare centrale, ba Victoire, ba Kitambo magasin, ba rond point Mola, ba rond point Gambela. Eza mwa ebele ebele, bato mosusu bayoka yango. Eya na moto mosusu abotama na poto, nano akoma na Kin te, mayokaka ja gare centrale ezalaka ndeni. Ntango oya omona oyo mpena oloba te gare centrale mpena kale balobaka gare centrale, aya mpe gare centrale ya poto. Tuka Kinshasa eza kozonga. Tokosenga kaka na bato oyo chef de l'État aza kohabilite to mpe azopesa faveur ya kobongisa to mpe ya kolatisa Kinshasa elamba ya sika, lokola na banzela, bamakadam, pourquoi pas bagani ebele. Bosala na motema moko po bosoutenir vision ya chef de l'État pour que Kinshasa elata elamba ya sika kolanda eloko tellement makasi. Tozwi vraiment, tozwi mpenza bavie ya population ebele te, parce que contenir eza nano chantier, nano esili te. Mpe congolais alingaka amona kwa ndima. Nga moko naza témoin vivant, j'étais là à l'intérieur, namoni comment tozalaki na ndeko, tomoni comment est-ce que gare centrale baembellir yango. Donc c'est sur 100%, si on peut dire, c'est déjà à 80% près, c'est déjà à 80% près. On ne peut pas faire, comment dirais, on peut pas faire kokosala sauvagerie, tozwa baimage na makasi, sinon on pouvait les filmer pour que tolakisa bino, pour que vous comprendre que gare centrale et, comment dirais-je, gare centrale bamisala na yango eavance déjà. Donc po basali eza ebele oyo etikali kosala eza mosusu. On espère que d'ici janvier 2025, pourquoi pas aussi le premier, koki kozala te inauguration na yango. Biso mpe tokozonga kaka toujours na caméra na biso ya Bayoka News Télévision, na émission na bino Balabala, oyo tosalelaka bino réalité to mpe quotidien ya peuple congolais en général, ndenge nalobaka, le peuple kinois, population kinoise mpe kinois en particulier. Tokozonga awa na micro na caméra na biso ya Bayoka News Télévision mpona kolakisa bino makambo oyo tolobi na bino. Oyo eza lokola mwa extrait, eza lokola mwa topesi bino mwa extrait moko boye, mwa flash moko. Et puis ntongo biloko kopela baservi yango na sani, tozonga ti mpona kovino ke non, makambo na bandaki koloba ezalaki ya solo. Voilà, je suis Christine Mutatila, diamant noir de la presse congolaise, votre présentatrice ya émission Balabala na chaîne na bino Bayoka News Télévision. Nazalaki na plaisir ya makasi lelo na compte ya Balabala ya kolakisa bino ndenge nini gare centrale ezali kolata elamba ya sika, comment est-ce que bazali koembellir gare centrale. Oyo baza mandate ya kosala misala mpona bosala wana motema malamu, kosala gare centrale, j'espère que makambo et puis ekozala mpona faveur ya mboka na biso, République démocratique. Un grand merci à toi, José Ndeko, ozala toujours derrière la caméra mpona kopesa baimage ndenge bosepelaka yango. Merci na bino, boza ebele ya papa aussi abongi vuvuvu, balobi garçon bio, le maître, bambote na yo place ozali. Ozalaki tellement ebele, bino topesaki biso confiance, bino tolandaka Bayoka News Télévision. Bino bosabone te, bosabone massivement sur votre chaîne Bayoka News Télévision. Oyo tosepelaka na émission oyo, boaime émission, bopartage, botikela biso bacommentaire. En tout cas, laissez nous vos commentaires, écrivez nous aussi en privé si vous voulez. Oza mposa omona po soki bayesenga place oyo babongisi yango, je voir nga moko namona baimage. Émission yango Balabala elongo na votre humble servante civile ozalaki na toza wana okokita sur terrain mpe soki oyo oza mposa omona bino biso kala boyebi te ekoma ndenge nini, boyoka ah basalaki boye, ah bazosaki. Écrivez nous en privé, écrivez nous sur commentaire pour répondre na bino et puis tokosatisfaire ya bino, tokosala posa ya motema na biso, parce que servir, c'est notre devoir. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Nga na bino tokutani prochainement toujours na compte ya présentation ya émission Balabala na chaîne na bino Bayoka News Télévision.